Okoki koteka biloko nyonso, mwana Nzambe, kasi marché ya sainteté, Nzambe apekisi yango. Batela bosantu, Nzambe azoboya koteka bosantu. Galate chapitre 5 verset 16. Merci, gloire à Dieu. Koteka bosantu na yo te, koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Tika nayemba. Koteka bosantu na yo te. Ayele yoyo. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Bosantu nde visa ya lola o. Tela bosantu na yo mpo na bisengo ya mokili o. Okomona Nzambe nde na bosantu. Batela vie ya sainteté, omona Nzambe o. Tika nayemba e. Koteka bosantu na yo te. Ayele yoyo. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Biso tobandaka malamu o, obandaki kobanga Nzambe, losambo ntango nyonso. Likambo akokamwa, lelo okei wapi o? Okomi moto ya lika ya masanga o, na naloki yo boye o. Tika nayemba o. Koteka bosantu na yo te. Mwana Nzambe, yoka. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Elenge mwasi, yokanga malamu e o. Ata okei koluka mosala o na bureau ya moto, alobi na yo bobima makango e, gangela ye, zonga kufa na yo, ata mobola o na bosantu na yo. Tika nayemba e. Koteka bosantu na yo te. Ayolele o. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Kanisa Joseph na mboka bapaya o na Egypte. Mwasi ya Potifar asengi babima makango. Joseph aboyaki na ye kosala yango, akimi libanda tolo polele, kasi na bosantu na ye o. Yoka likambo oyo. Koteka bosantu na yo te. Bayele oyo. Koteka Batela bosantu na yo te bosantu. mpona bisengo ya mokili. Akoti boloko na bosantu na ye o. Bosantu egangi na prison, ekomisi ye mokonzi. Okoki kobungisa biloko nyonso o, mwana Nzambe, kasi batela bosantu e o, ekoganga, okopambwama o. Tika nayemba e. Koteka bosantu na yo te. Kuna na Europe, yokanga yaya. Koteka bosantu Batela na yo te bosantu na mpona bisengo ya yo. mokili. Daniele na mboka Babilone o, abateli bosantu na yo e, aboyaki kofukamela ekeko. Ata okomi politicien ya monene o, mwana Nzambe, atela bosantu na yo e, bosantu ekoganga o. Tika nayemba o. Koteka bosantu na yo te, koteka bosantu na yo te mpona bisengo ya mokili. Bayembi na Nzambe, boyokanga malamu o. Tokomi kosala ekobo mingi ye, likambo nini e o bandeko? Biso batei na nzela ya loyembo, loyembo na Nzambe elingaka masumu te. Tozongisa bosantu na Nzambe o. Tika nayemba e. Koteka bosantu na yo te. Chrétien musicien. Koteka bosantu Tata na yo te pasteur. mpona bisengo ya mokili. Mosali na Nzambe, bandimi yo teyaka liloba o, okomi kozembisa bango mpona nini? Zongisa bosantu na Nzambe o. Toteya liloba, babongola mitema o. Totika masumu na église, tozongisa bosantu na Nzambe. Tika nayemba o. Koteka bosantu Tozongisa évangile ezalaki. Bamagicien bazobongwana, bandoki babongwana, évangile yango ekei wapi? Papa, kokota loge te. Baloge bimi mingi na mokili oyo. Bachrétien, bokeba o. Ya biso loge, Molimo Mosantu e o. Loge ya solo, Molimo Mosantu e. Tokɔta na Molimo mpo topambola lingomba. Koteka bosantu na yo te. Kokɔta baloge te, pasteur. Koteka bosantu Moyembi, kima loge ya mokili oyo. Koteka bosantu na yo te o yeah. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili ye o. Bosantu nde visa ya lola o. Batela bosantu na yo e, bomba nzoto na yo e o. Mwana mwasi e o. Koteka bosantu na yo te. Bomba nzoto na yo te mpelo. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Biso tobandaka malamu yo yeah. Likambo nini masumu ekomi boye na lingomba na Nzambe? Eglize eza différente na wenze. Tozongisa bosantu na Nzambe na lingomba na Kristo. Tika nayemba o. Koteka bosantu na yo te. Bayela yoyo. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Koteka bosantu na yo te o mwana mwasi, bombaka nzoto na yo e, molimo evandaka kati na moto. Batela bosantu na yo e, mama diakonese. Tobatela bosantu na biso mpo na bisengo ya mokili. Mangomba boyoka ngai. Koteka bosantu na yo te. Bayele yoyo. Koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Église du Christ au Congo, bakominote nyonso boyoka ngai, bobatela bosantu na Nzambe o. CPMC, CBECO, Kadelu, CPK disciple, bobatela bosantu na Nzambe o, boteka yango te bandeko, tika na yemba o. Koteka bosantu na yo te. Na église catholique o, Koteka bosantu bosantu na yo te evandaka mpo na bisengo ya mokili. Na mangomba nyonso ya réveil, réveil nde molimo mosantu e, tobatela bosantu na Nzambe o. Likolo na mituka bilamba mibembo, pardon, toteka bosantu na Nzambe te baninga, mpo na lokumu ya mokili. Tika na yemba e. Koteka bosantu Délivrance ya solo eza moto atika lisumu, ata azalaki koka tambwe na masumu akomona te. mpo na bisengo ya mokili. Tobatela bosantu na biso bayaya, toteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Koteka bosantu na yo te okolo, koteka bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili. Batela bosantu o. Koteka bosantu na yo te. Tobatela bosantu, batela bosantu na yo te mpo na bisengo ya mokili.